promesse Abraham et Oumé les Oromé là-bas, comme qu'il a 99 ans. Nzambe aye koyoka mongongo ya Nzambe encore. Nandoto kaka oyo neglijaka. Akanga Isaac. Akena Isaac. De pas Nzambe atindaki. Nomo molija. Ake akabaye mbeka. Nandoto kaka. Alandaki ba instruction nandoto oyo neglijaka. Et comme ko coûter yo vie chère lelo oyo. Ozwa information spirituelle na négligence. Ti lelo za kolela. Nzamba la kisa mobali na ya vie au négligent. Ala kisa moi aussi a vie au négligent. Nzamba pesa yo mosala au négligent. Moi qui vous parle, misala mingi nga na zwaka ngona bandoto ndeko na ngai. Dieu m'entend parler. Dieu m'entend parler. Et puis tango ngai société pa na rosala. Faillite koti. Mais nazala ki parmi abatu oyo. Ancien on va kopesa bango ba final de compte. Mais nzamba bona zo final de compte wana. A révéler ngai ya biyo ko kende na société mususu. Ne peut pas y marcher. Na ndoto ndeko na ngai. Bazo pesa nga planning na ndoto na mindele. Alors comme le jour où j'ai nazo mona ba ninga bazo ba enveloppe na bazo enveloppe nga na taki na révélation. Celui qui a la révélation, il est en avance par rapport à sa génération. Abraham akena ko sacrifier Isaac mais ayoka mongongo e utana likolo. Tika mwana zwa agneau qui présente Jésus-Christ de Nazareth l'agneau immolé. Mais nalobi mwana na ye pa yoka ki mongongo ya tata na ye. Promesse nzamba yebisaki yeke okozala père de multitude lokola minzoto likolo ekokisama. Promesse nzamba yebisaki okobota mwana abota pe amona alela. C'est-à-dire Abraham amona azwa prophétie na ye révélation na ye ti mwana na abotami ti ekokufa. Mais révélation na oumela ki promesse na oumela ki pona etamboli Abraham akota ki pe ba doute ndenge pe yo na bandako okoti ba doute okoti ko yimayima par rapport à bitumba na songolo mpakala oto yebi ba maladi tozana ngwa mulino na communauté congolaise. Mais Abraham akufa amona yaye ekokisama et oumela ki suite ya ba doute mato ine kangama ko mato ya mwasi na ye mwana na ye pe ayoka mongongo ya Nzambe na likolo. Est-ce que bana na yo ba yebi Nzambe osambelaka pourtant on va banir Koboma, Sodome na Gomorre. Ba visiter Nzamba atindi ba angelu ya Nzambe. Ba yé na nzota moto. Abraham apesi bango biloko kolia. Mais yo so moto ayi ko sonner na porte na yo okangi. Otalinga na eibe obumbi. Peut-être angelu a se déguiser na voisin oyo lingaka te. Ayi ko senga mai, ayi ko senga lipa, ayi ko senga miliki pesa. Ofungoli bénédiction, bénédiction yo ozangi yango ndeko na ngai. Abraham ayamba ba angelu wana. Baïbi c'est que tu as la mission ko boma Sodome na Gomorre. Abraham be kuna nazala bandi kunanga ba santu. Abraham alali Nzamba asambeli Nzamba yelié a visiter na butu. Ayebi c'est que soko zali na ba santu bande ko no membre famille na yo na kati ya Sodome Gomorre na ko épargner bango. Ba bandi na 50 bazali ko kita. Ti ay ko tanga Lot. Na ndoto nde basola ki na Nzambe. Information spirituelle est capitale pour sauver. Afaso. Babela mwana wa muntu abafuila teleja ibiebe. Messager Galate 4:16 à cause de la vérité on devient l'ennemi. Désormais à partir d'aujourd'hui chaîne Nabino et Fouwami sur YouTube TV au Petit Congo Bic Rouge TV avec votre émission Congo Évangile à marche. Objectif dénoncer tous les antivaleurs et changements de mentalité. Mais c'est très dangereux. Moi c'est que mon côté 4 heures à Koyaka Puna. Koyaka Kutuna était Utiwa Balobina Nini, vous avez tout ça. Bazak sukulaye po milimo ya mabelungwa engai mobali na yo kusukulanga ito belaye 51 ans ya indépendance pona nini mboka ya biso ekufi mboka ekufi pona moyibi mboka ekufi pona lokoso ya mbongo mboka ekufi pona corruption moko
bino akumitu na lobi ndenge nini tokobikisa mboka Congo mpo tobikisa mboka Congo il faut eloko moko il faut bolingo ya Congo il faut bolingo ya ndeko na yo congolais. Massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. Bouelai, abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Bic Rouge TV. À bientôt. Batata, bamama, bandeko, peuple congolais, congolaise partout dans le monde entier, bipa et bozo Olanda biso. Na kati ya Congo, Bic Rouge TV, la correction, l'anque correcteur. Avec votre émission Congo Évangile à marche. Le lot kolobela au Italie spirituel. Pourquoi? Il y a trop de maladies spirituelles dans la communauté congolaise. Le lot kolobela oyo babengi les songes. Bandoto batu mingi baza ko négliger yango. Ndoto na yo ekoki ko bikisa yo, ndoto na yo pe ekoki ko bomisa yo. Na yebi batu ebele baza ko lota bandoto. Mais baza ko négliger yango. Le lot ko yebisa yo ke conséquence ya ndoto oyo o négliger. Or que mukili oyo eza ko tambola na information bandoki pe po ba travailler na information ndoki ya musika akoki ko ya na kati ndako na binote po aya na kati foyer na yo il faut mutu ndoki moko ya famille na yo afungula e porte ndoki ya libanda azu accès alors mukili eza tambola na information service ya CIA ya fa français ezali service ya renseignement américain ezali service ya renseignement congolais pe ezali oyo ebatelaka mboka contre banguna o bakotelemela la république alors babengango service de renseignement oyo kaki ANR agence nationale de sécurité voilà de renseignement congolaise alors toyo ko ebisa bino conséquence ya ko négliger ndoto oyo ozali komona tata mama moseka mongali s'il vous plaît prêtez-moi vos oreilles na ko fungula bino enseignement l'heure de la révélation a sonné l'heure de l'enseignement a sonné au profit de peuple congolais l'heure de la révélation a sonné l'heure de l'enseignement a sonné enseignement costaud nazali liboso ya talatala mais naza kolukana tala sima ya talatala oyo bombami na kosuka ka liboso ya talatala te yango na ezali ba révélation ezali ba enseignement costaud pour intérêt à peuple congolais alors lelo oyo na ekolobela les songes ndoto 9 congolais sur 10 a négligé ka ndoto na ye or que ma communauté les biso na kati ya Genèse 12 nzambe abengi Abraham alobi na ye Abraham bima na kati ya famille na yo bima na kati ya mboka na yo kabona na famille na yo pamba tenga nzambe nazali na makambo malamu na bongisi na tina na yo na sala na yo allez-y comprendre vie mobimba ya Abraham auta na famille ya bato na soloka abota kate kisita ok nzambe makomi alobi Dieu sert le plan du diable pour se glorifier et pour nous élever après. Alors, nous avons dit que bandoki ya famille ya Abraham, bagloka Abraham, bakanga Abraham, azala kisite abotate. Épreuve ya vie. Ya mutu nyonso bengami azane loko ya nzambe. Il faut passer na ba sacrifice pour témoignage et salema.
pour gloire et Nzambe tikala, c'est lui le maître du temps et des circonstances, c'est lui le véritable Dieu. Alors parce que ce que me bengi na zamona na Nzambe, épreuve nini yo leka, o leka na désert, au simba moto, non. Alors portez-vous vos croix. Oyo nyo surtout a mibengi azali serviteur moi na Nzambe, il faut même ekulusu ya masia, ekulusu nini nga na yo to sito memi. Il faut payer un grand prix. Ndenge masia afutaki un grand prix ya komika bambeka tina ekulusu alobi manso ekokisami, tout est accompli. Tout est accompli, ezalaki kaka azari bongote na kaka ne sengo fungoli munokote, tout est accompli na bitumba nyonso. Souvenez-vous que tangu aisengaki baya koboma ye, tangu liwa eza koyela ye, akei kosambela bayekoli baza kolala. Alobi tata, si c'est possible, éloigne de moi cette coupe. Soki penza ekoke kosalela ngo pusa na nga mosika kufa oyo. Asalelaki musuni parce que azalaki muto masumu tango akitaki na kati ya mokili oyo anyataki mabele ya bato masumu. La parole avait dit la chair akomaki muto masumu mbala moko. Kobanga pe kotaki kati na ye masia. Mais le col ezalaki mission, il faut aller kanaliwa pour azwa kombo le nom au-dessus de tous les noms. Tout genou fléchira, toute langue confesse qu'il est Dieu. Nando kina magicien bakata mutema tanga kombo ya Nzambe. Ti lelo batanga kombo ya Nzambe. Alors na ko yebisa bino ke bolongo na sentiment, bolongo na kata distraction, bolongo na kata ba sentiment spirituel. Dans le monde spirituel, il n'y a pas de sentiment. Il y a que ko sala oyo Nzamba bino sala. C'est-à-dire abengi Abraham. Abraham azaki na problème ya kisita na kata famille na ye. Et uta na famille na ye. Nzamba permettre bando ka famille Abraham bakanga Abraham abotate. Parce que azaki na mission songolo pakala na bomo ya Abraham ndenge pe Nzamba za na mission na bomo na yo zo kolanda nga papa maman. Quel que ce soit ba problème bitumba na yo, persévérer inkampiko. Nani oyo akobanda ko frapper et pas ya voisin parce que ya mimo paya azangi miliki akopesa mopaya na butu na lipa voisin fungola été même bosola kate mais akofungola porte parce que ozali ko déranger patala nana za ko déranger na pongi akofungula tango ko bakeno za ko luka milipa tout miliki na ya mimo paya akopesa yo kaka potika yenye ala la pongi na ye. Elingi koloba soki ozane loko ya Nzambe soki Nzamba benga yo na domaine songolo mpakala oko traverser épreuve pour ezala témoignage pa Nzambe bakoki ko finga yo bakoki ko tiola yo bakoki ko seka yo na famille na yo na libota na yo na bata quartier parce que olandi masia olandi Nzambe ozonga simate oyebi Nzambe oza ko salela yango tolobi gero cherchez d'abord à connaître Dieu et après tu vas non je m'excuse. Cherchez d'abord à te connaître, après tu vas chercher Dieu après. Yomoko miyebite nini okoyeba ko luka Nzambe. Luko miyeba oyozali. Cherchez d'abord à te connaître toi-même, après tu vas aller chercher Dieu. Yomoko miyebite neno luka Nzambe. C'est les choses anormales, abominables. Parce que identité na yo oyebite, bitumba na oyebite, appel na yo oyebite, ndenge no luka Nzambe. Luka oyeba nani oyozali. Nesimo okosala démarche au Nzambe. Abraham pe azalaki na kati ignorance. Lokola ebele toza na kati ignorance. Mais Abraham quand même ayobaki na kosolola na Nzambe na ndoto. Ndoto ya Abraham yango sali le babenga ye père de la foi. Kotosa ya ndoto ya Abraham babengi ye père de la foi. Papa ya kondima koleka bato nyonso. Babengi ye ami de Dieu. Moninga ya Nzambe par rapport à kondima Nzamba visita ki ye na ndoto yozo kolanda ngai Nzamba visita yo mbala boni na monde spirituel sentiment za la kate Abraham soka saila ki sentiment ou négligence ya ndoto ndepe Isaac abotamite ndepe babengi ami fidèle ya Nzambe te ndepe babengi père de la foi te ndepe babengi père de la multitude parce que atosaki ndoto. Mais yo ti lelo yo otosaka ndoto na yo te. Ti lelo oyo onégligaka bandoto na yo. Ti lelo oyo ozwaka ngo considération te. Na kokota nde na koyebisa bino conséquence ya konégliger ndoto et kokute yo vie chère. Conséquence ya vie ya konégliger ndoto na yo et kokangelo ba porte. Conséquence ya konégliger ndoto na yo information spirituelle Nzamba pesi yo
yango ti lelo oyo ozali kolela kaka oza kokende pa ba antivalere ba pasteur ya bandoki mais oza ko tourner au rôle lokola bana en Israël bazo tourner 40 ans na désert OK kaneza na mopanzi parce que on négligea ndoto information spirituelle nzamba pesa yo ezali ndoto oyo lotaka na ndoto ndoko yeba ndoki ya famille na yo na ndoto ndoko yeba ta dame ba ozala kana ba media na ndoto ndoko yeba banani ozala na kati ya association na ndoto ndoko yeba banani ozala na ndoki ya misala na ndoto ndoko yeba bandoki ya libota na yo ya quartier na ndoto elobi te siko belela bango te elobi nde sikoyo nzamba asali yo ngolu parce que oza mosantu te asali yo ngolu parce que alingi yo nde oyekola kokanga munoko okola obima zoba na miso na bango odirijaka bango lokola télécommande oyebi bango me bango bayeba yo te mais tango yo fungoli munoko odéclarer guerre na kokoma wana malembe molo na kokoma wana nazoloba nano na moto oyo anéglige ndoto te lokola Abraham ake na mission na ite na suka malgré atekaki Sara pona libumu asaelaki nzoto o quelque part Yesu Masia palelaki abi pusali wo musika nanga aselaki cher po nzamba tikala nzambe mais nzambe a intervenaki tango alingi kokaba mwasi na ye na Farao nzamba ye a visiter Farao na butu albisoko simbe na koboma yo na ndoto kaka oyo neglijaka nde Farao ebisi Abraham ebi me azali mwasi na zobombela ngai nde Abraham a eu courage à koyebisa Pharaon vérité alobi azali mwasi na ngai na bangaki parce que azali kitoko boko boma ngai tango ayeko ba vérité nyonso na nzambe mutu ayebi na ko visiter ennemi oyo alingaki kozwa mwasi ya Abraham ma pesa ye nyonso zaki nango posa basimba mwasi na yete le même Abraham nzamba lobi kabwana na famille na yo bima na mboka na yo parce que nzambe so linga sala délivrance akosala o délivrance na kati église ya ndokité ya ba pasteur ba magicien te bipa okenda te akosala délivrance na kati famille na yo te bipa ba ndoki bazali akobimiso musika po gloire tikala ya nzambe nzambe pona ba intérêt na ye akabulaka mutu na batu pour mila kisaza nzambe asala ko zali posa na ye il fait ce qu'il veut c'est Dieu Abraham atambola na tonga kanga bisakaza kokende famille mono lokwa mutaliboma nzoka za na mission kisita na ye bakanga na famille na ye auta na famille ya bandoki Abraham tanga makomi lelo za rolela libota langa bandoki ekolo nyonso ya Congo bazali na bondoki ki bondoki bandina Adamu na Eva ki bondoki ebandina Kaye Abel bana tata moko mama moko mais moko azana royaume ya ba Kristo moko azana royaume ya bakadia pemba ba uti na libumoko papa mama moko allez-y comprendre comment expliquer cela bana tata moko mama moko l'homme a les ennemis les gens propres de sa famille ngaite makomi c'est comme ça Kaya zalaki ennemi anani ya belle non bana tata moko mama moko voilà Congo évangile la marche alcool na pota il faut ça la passi nde mutu abiki sami alcool ezo so la pota te bobo kango ya nini bobateli yango na kata ndako voilà l'enseignement costaud à laquelle je vais ramener ça en 2020 pour na bino peuple congolais nous attendons rien seulement c'est pour vous révéler au service du peuple congolais Abraham atambola à l'équipe preuve o nzamba benga enango nzoka nzamba za ko préparer pesa ye Isaac oyo agneau aza ko représenter Masia nzamba visiter lisusu Abraham na ndoto ayebisi ye oui komanga na komi mubange na ndoto baza ko sola na ndoto oyo négligaka Abraham négligaki te malgré ne ko sala doute ya nzoto mais lokola Abraham nzamba bengaka soki na 75 ans mais lokola zalaki na litoi moko koyoka mwasi na ye promesse na ye benda na mulaya ko sakana te ndenge promesse na yo pe umeli ndenge délivrance na pe umeli parce que chaki litoi ya discernement te okomaki boucher litoi na komaki boucher matoi ya attendement spirituel na yo komaki boucher Abraham pa fungolaki litoi ne pa ya Sara atiki appel nzambe bengi ye o nzambe azo soane na bandoto azo communiquer combat marcher spirituellement mwasi pesa koloba nzambe pesa ko communiquer tala bitumba o ezalaki déjà OK Satan azokota pe na nzela mwasi
kaka na nzela ya Sara atindi ye akende kobima na maîtresse na ye oyo Ismaël ayebi na kobotama ba descendant bandibo bango nyonso bazali bana ya Abraham ba mama différent oyo mwana ya mwasa liboso oyo mwana bana ya mwasa mibale bitumba wana ebanda lelo te ebanda kala bitumba ya mama ya Isaac na mama ya Ismaël ebanda kala Agar yango zo salma lelo na bana na bombanda bana basa ya liboso na bana ya mwasa mibale ezala ko pesi mombo aboy e banda banda kala ya rien de nouveau sur la terre e uta banda bibilia e banda kala ti promesse Abraham e ou me les euros me la ba makomo ke na 99 ans Nzambe ayeko yoka mongongo ya Nzambe encore nandoto kaka oyo neglijaka akanga Isaac akena Isaac bepa Nzambe atindaki nomo molija ake akabaye mbeka na ndoto kaka alandaki ba inscription na ndoto oyo neglijaka ekomi kokute yo vie chère lelo oyo ozwa information spirituelle na négligence ti lelo za kolela Nzambe alakisa mobali na yo ya vie au négligent alakisa mwasi ya vie au négligent Nzambe apesa yo mosala au négligent. Moi qui vous parle, misala mingi nga nazwaka ngo na bandoto ndeko na ngai. Dieu m'entend parler. Dieu m'entend parler. Et puis tango ngai société pa na rosala. Faillite koti. Mais nazalaki parmi abatu oyo. Ba ancien, o ba ko pesa bango ba final de compte. Mais Nzamba bona zo final de compte wana. A révéler ngai ya biyo ko kende na société mususu. Ne peut pas marcher. Na ndoto ndeko na ngai bazo pesa nga planning na ndoto na mindele alors comme le jour J nazo mona baninga bazo ba enveloppe na bazo enveloppe nga nazaki na révélation celui qui a la révélation il est en avance par rapport à sa génération ndenge moko révélation c'est mbongo ya chatumba ya kamere na kosa te za solo ndeko bandeko laisser parti mon père na lobela bango ba yoka yango j'étais à l'avance par rapport à ma génération et ça accompli aujourd'hui je rends gloire à Dieu. Tina musala ko bazo ko pesa bato de compte final ngate comme na togo nga nazaki na belema nyoso j'étais ancien balobi yo ko tikala yo to récupérer na société à sika mais comme j'avais la révélation na seka bato musu bazo bundela nga mais ngamo na révélation na seka nzoka biloko Nzamba bazo bombela ngai eza ya kitoko quand il donne pas la nourriture des enfants aux chiens apesa nga ya kitoko o mutu na simazate natala quelque part. Le malheur est bon. Après le malheur, c'est la bénédiction. Ok? Likolo soko yindi yebambu le konoka. Mais pas na kena naza kitoko ndeko na ngai. Kaka na ndoto. Mais soki na négligé ki révélation ya Nzambe. Na landa na insister ba pesa nga misolo wana. Bato wana basuki wa bilelo. Voilà, o ba ko bisamino ko négligé ndoto te et ko couteau vie cher. Oko kanga bandoki passer par là OK. Nzamba sa révéler yo ba tiyo, ba trace ba ici de seconde ko bimela. Landa yango. Muki les a ko salema na information Nzambe pe asala ka information spirituelle na bao ya ye il fait grâce à qui il veut avistera ben ndo kabisi ndo ke loki mingi e comme na tango bongo la mutema sunu ta ko boma yo mais lokola ndo kazani ka zoba suka na kufa na kindoki na ye alors Abraham akena ko sacrifier Isaac mais ayoka mongongo e utana likolo tika mwana zwa agneau qui présente Jésus-Christ de Nazareth l'agneau immolé mais nalobi mwana na ye pa yoka ki mongongo ya tata na ye promesse Nzamba yebisaki yeke okozala père de multitude lokola minzoto likolo ekokisama promesse Nzamba yebisaki okobota mwana abota pe amona alela c'est-à-dire Abraham amona azwa prophétie na ye révélation na ye ti mwana na abotami ti ekokufa mais révélation na ye oumelaki promesse na oumelaki pona etamboli Abraham akotaki pe badoute ndenge pe yo na bandako okoti badoute okoti ko yimayima par rapport à bitumba na songolo mpakala oto yebi ba maladi tozana ngwa mulimo na communauté congolaise mais Abraham akufa amona yaye ekokisama et oumelaki suite ya badoute mato ine kangama ko mato ya mwasi na ye mwana na ye pe ayoka mongongo ya Nzambe na likolo est-ce que bana na yo bayebi Nzambe osambelaka est-ce que banana yo va participer à l'expérience spirituelle? Tes enfants, ils ont participé à ton expérience spirituelle comme Isaac avec Abraham? Voilà la question. Banana yo,
il faut participer à l'espérance spirituelle na yo lokola Isaac na Abraham. Isaac ayoka kombo ya nzambe ya papa na ye namo avant akata embeka papa na betela lisolo na bota katena ke kisita nzambe mutapesa ngayo po andima nzambe ya tata na ye ayoka mongongo bakati ye balongole basinga bakangaki ye bazwi mbeli batie kuna bazwi mbeli babomi anjo elingi koloba bana na yo bako participer na espérance spirituelle na yo qui que ce soit au mibengi mosai na nzambe bana na nzambe mais pendant que nandako na o désordre bana no bebi nzambe te nzambe no za na bomo ite le preuve année Eli oyo ya prophète te Eli sacrificateur akufa na bana na ye parce que ça il a qui sentiment na monde spirituel sentiment zalaka te nzamba boma Eli le sacrificateur na bana na ye o bana ko sala ba abominable na kata etonga. Alors, on a pas la sabino que non, Abraham a négligé qui. Mais Abraham tango a négligé qui, koyoka mungongo ya nzambe na bandoto, promesse ne umelaki. Akoma koyoka mwasi na ye. Tia kwesama ki ne kobo et pas Agar. Tia boti Ismaël, wana po abimaki kozanga koyoka nzambe. A umelaki na promesse na ye. Tango zongi kolanda directive spirituelle na ndoto ya nzambe. Abraham abimi longi. Souvenez-vous tango nzamba niki koboma Sodome na Gomorrhe. Ba visiter nzamba tindi ba angelo ya nzambe ba ye na nzota moto Abraham apesi bango biloko ya kolia mais yo so moto ayi ko sonner na porte na yo okangi otalika na eibe obumbi peut-être angelo a se déguiser na voisin oyo lingaka te ayi ko senga mai ayi ko senga lipa ayi ko senga miliki pesa ofungoli bénédiction yo ozangi yango ndeko na ngai Abraham ayamba ba angelo wana ba yebise ke tozana mission ya ko boma Sodome na Gomorrhe. Abraham be kuna nazali bandi kuna ngaba ba santu Abraham alali nzamba asambeli nzamba yeliye a visiter na butu ayebise ke soko zali na ba santu bande ko no membre famille na yo na kati ya Sodome Gomorrhe na ko épargner bango ba bandi na 50 bazali ko kita ti ay ko tanga Lot na ndoto nde basola ki na nzambe. Information spirituelle est capitale pour sauver ta vie. Information spirituelle est capitale pour délivrer ta vie. Information spirituelle, c'est capital pour ta bénédiction, enfant de Dieu, homme de Dieu. Ti Abraham ko bakeno nazale na neve na nga Lot. Na ndoto oyo neglijaka. Basola ki na nzambe na ndoto. Soki nzamba koyela yo na nzela ba angelu te ou basekane na nzela mutu te, mais information belé 80% koyela yo na ndoto. Yango wana il faut conserver yango. Yango wana ministère na yo. Yango wana bonzambe na yo. Et la kisi oza ko obéir, oza na kata obéissance. Nzamba lingaka mutu abangaka ye na mutu atosaka ye. La crainte et l'obéissance, ça fait partie de la nourriture de Dieu. Est-ce que oza na crainte ya nzambe kati na yo? Oza na obéissance? Tu te dis que je suis enfant de Dieu, je suis l'homme de Dieu. Mais pendant que tu es révélé la nuit, tu ne suis pas les consignes spirituelles de Dieu. Comment tu vas avancer dans ton mission? Impossible. Yango changer l'église est belle. Église n'a pas comme motema. Église n'a pas comme mandako. Na bima na 2015, j'étais évangéliste. Na bima na 2015, j'ai compris que évangéliste a mutambeli. Baré manyo sur quoi kananda kunangai. J'ai sali à passant maman qui talatala, la miroir spirituel. Elle a choisi la bonne part que le monde ne peut jamais ôter. Alors, Nzambe ayebi na kobimisa Lot na famille na ye, information spirituelle na ndoto, mais lelo za kolela na botaka te, na balaka te, na zoka mikanda te, bakanga ngai, na ndoto Nzambe asala kisa o papa mama na yo. Et le but boya bango, et le but sikoyo oyeba ndenge okozala na bango. Oyeba kokanga munoko pona ba secret na yo. Na ba projet na yo ba yeba yango te. Oyeba nene ya kotambola, oyeba ipa yokolia okomela. C'est ça un enfant de Dieu. Soyez prudent plus qu'un serpent. Balobi ozala ekenge koleka nyoka, nyoka to yebi aningisaka matiti atomuli mutu. Balobi mwana nzambe azala ekenge koleka nyoka. Oh Béatrice Mongeli, la colombe de Luxembourg, 1 roi 17. Masola kati. Balobi mwana nzambe ozala prudent koleka nyoka. Mituna nzambe apesi exemple na nyoka. Mitala nyoka wana pe aliaki nyoka ya Moïse aliaki nyoka ya Pharaon poser une question na kata nyoka za na deux pouvoirs, pouvoir de Dieu et pouvoir satanique, diabolique, malsain. Oh baza ko incarner na ngona divination na kata ba église bâtiment. L'autre azalaki épargné parce que Abraham a respecté qui consigne spirituelle na ndoto, l'autre azalaki épargné. Alors conséquence
ya mutu oya négligé ndoto na ye pas étalé yango avant boyebi babengi Joseph abimi secret na ye ndoto nyonso tu okoloba yango te ntango yo lobi yango bandoki bakoti bakangi révélation balobaka te il faut nzambe apesa autorisation ya koloba révélation sinon te bakobundisa nango même babundisi suka nango nzambe akolongisa yo ndenge alongisa Joseph parce que aza na mission na yo okoumela parce que atindaki ofungola monoko to ofungoli monoko bandoki bakoti bakangi mais suka nango nzambe akodeverrouiller po alakisa yo ke prochaine fois n'ouvre pas ta bouche ferme garde silence je combattrai pour vous ainsi dit l'Éternel. Alors Joseph afungola monoko ayebisa bandeko na ye bitumba na ye banda na kati ya famille na ye et pas ba neve na ye te et pas ba cousin na ye te bana tata mama na ye bana ya Jacob bato babale ko bundisa Joseph ti bateka ye esclave bakenda ko bwaka ye na libulu bandeko na ye bana ya tata na ye bana mama na bango babwaki na libulu bazwi poso ya nyama bapakoli makila na bilamba ya Joseph wana kaka ba oyo babotama na bango bana tata na bango bana tata moko koluka ndoki na musika te ndoki azana kata libota na yo boluka bandoki musika te ndoki azana kata présidence ndoki aliboso azana kata présidence ndoki aliboso azana musika te ozo chaba poison azana kata présidence trop c'est trop. Là, c'est l'homme spirituel qui vous parle. C'est le monde spirituel qui commande le monde physique. Faut à la macasse na mukilo, faut à la spirituelle. Pour pambo la mape na mukilo, oh, il faut banana à la spirituelle. L'or et l'argent appartiennent à Dieu. Il donne à qui? Il donne aux enfants qui respectent, qui craignent Dieu. Matériel, biloko mukili, biloko pamba. Tambola koyo koloko banga nzambe ko zwa yango, e koya yango moko. Tango kena bonganga, nganga kangiyo. Les diables ne donnent rien pour rien. Tala bato batelemela Joseph bana ya Jacob bandeko na ye. Babwaki na libulu babomi taba soki meme bapakoli makila na bilamba na bakolakisa papa na bango papa banda matanga ezali nini ezali lokola bomo ina yo bamema yango na monde solo babiki esesila basala réunion babi esili ya kobala kata kobota kate balakisi bilamba na yo oyo pesa bakena nango balakisa misolo na yo pesa bakena na monde soloka balobi ye ko nzala kaka découverte de buki mukili banda maboko madusu. Ok, balobi l'or l'argent appartient à Dieu. Il donne aux enfants qui le craignent. Pourquoi yo maboko madusu? Pourquoi yo ba découvert? Pourquoi yo mbongo vanda kate? Tinda balisa botisa tangisa ozo abo ebimi ozo ebimi sosola ezo kende wapi na monde soloka na monde boulogie à chanda. Je vais vous parler, je vais vous enseigner quand même. L'heure est sonnée. Nayoka mokabi mais comment est mon seigneur Nzambe le même politique? Je te réponds Ésaïe 62. Pour l'amour de Sion, je ne me terre point. Pour l'amour du Congo, je ne me terre point. Je ne prendrai jamais du repos. Voilà, je vous ai répondu. Pour le Sabino, Eli Aboma, Bakatsa, prophète Abal, Nicolas Kouela Mabele. Voilà, je suis debout en tant que Congolais pour défendre ma nation. Voilà. Et puis pour le Congolais, ba memi bilamba wana epa ya Jacob asala matanga nzoka kufate ba teka esclave nzoka ki na plein nzambe mais nyokoma ki bongo pona nini parce que afungula ka munoko nzamba atindaki afungula munoko te ayeba na koloba ndoto na ye kaka na ndoto wana a traverser ba malheur conséquence ya koloba conséquence ya ko négliger conséquence ya kotika nzamba guider ye mais nzamba tika kete lokaki na mission na ye akeko komisa ye mokonzi na kati ya Egypte ye muto atobola Egypte batu banyokola ye batu basasa ye batu bamonisa ye pasi batu bateka ye batu bakufa ba sacrifice de babe akufa ayambaki bango na Egypte bakuta comme roi apesi bango ya kolia komela bango yusu mituna se. Laisse-moi te dire ma sœur, laisse-moi te dire mon frère, reste à ma droite, reste à la droite de Dieu Tout-Puissant, il fera tes ennemis tes marchepieds. Kangama na nzambe banguna na yo bako bese mutu ya libota na yo ya association ya parti pipa bozali mais ndoto kaka oyo ezalaki alimboleli roi ndoto na prison pa zalaki prijaka tolobi ndoto na yo ko bomisa yo ndenge e komisaki Joseph esclave
ndenge kotiaki prison parce que négligea yango azwango na mutu yate et pamboli paye tango akomi na discernement akoli ayebi na kolimbola ndoto ya Pharaon. Ok, Pharaon azalaki entouré na ba magicien ndoki moko te ya Egypte akokaki kolimbola yango. Enta alimboli ndoto ekomisie mokonzi pe ayebi na kokolisa ekonomi ya Egypte pe ba Israélite bakomi koya koluka biloko na mboka Egypte bakomi koya parce que moko na bango azalaki na mboka kuna komi mokonzi azongisaki mabeli kola mabete bandoki bopesa bango ya kolia komela bopesa bango bilamba bopesa bango basapatu makala moto za na mitu na bango tango bozopesa bango oza koloba na pesa yango na moi na butu te tango alobi nzamba pambola yo lobi opambolinga na moi ekangami pe na moi ekangami pe likolo na se ekangami likolo atake na butu c'est trop tard mokile samaki na maloba kaka maloba wa pambola na moi yango ndo zwi yango na butu binzambe il m'a béni pendant le jour. Il n'a aucun pouvoir pendant la nuit. Mokile sami na maloba. Malobande yangonde okocha makala moto na mitu na bango ndenge Joseph achaki. Voilà conséquence ya mutu oya négligé ndoto. Voilà avantage ya mutu oyo azindoto na considération. Ndoto ezali service à renseignement o nzamba solaka na bana na ye. Mokili oyo etambola kana renseignement bandoki ba fonctionner kana renseignement na monde soloka ndoki racisme ezalaka te tribalisme ezalaka te ndoki ya muluba ya mongala ya musweli mukongo na monde satanique diabolique bazalaka batu moko batunaka te bazanga mawa bazanga bolingo batondaka te baya pona koboma wana objectif na bango soki bakosala mabe te moye ba fonctionner eza te soki bato na soloka bazosala misala mabe wana ne pouvoir na bango ezali kokola o bakolia banye baza kolia nye bazali contre la nature ndenge moko babwakelaka ndunda mai soki ndunda babwakela mai te ndunda kokufa allez-y comprendre monde ya solo ke fonctionne ka bongo ndenge moko pe yo mibengi mwana na Nzambe musantu ko bana kotambola ko banga Nzambe po Nzambe atinda ba ange na yo ba kampaka tango nyoso na pembeni na yo tango bakoyena ndako lo ba mona yo te ba mona londende Nzamba bombe na sena mapipi na yo oyo tonga to bisabino yango wana numéro ya téléphone ezali ko défiler to komi na bino mbala sima na oyo etali kaka na ndoto deuxième volume ya batu oyo baliaka na bandoto na kangi parateuse wana ko fungola na deuxième numéro to koti na enseignement ya le songe to kolobela bino oyo ekoya sima yo zalaka na poto mais oliaka na kisasa yo zalaka olai na ndaku mozolia na restaurant tout temps au participaka na ba réunion songolon pakala au so commande inconscient ou inconsciente oyebite na kangi parenthèse prochain numéro to kolobela bino encore oyo balobi kolia na bandoto ba mari de nuit ba femme de nuit to koyeba na kolobela bino ngo bayaka kaka na bandoto komba bokotia barrage comment boko bloquer ba esprit wana comment kolongwa na nzungu ya batu wana mutu zo salo passe ba komisa mutu na yo ndembo tang baliaka batu mukonge comment solo passe yo comment punda oba matela kaso ba uti kolia kingani Philibert Mathieu makambo ezali bel na mukili oyo. C'était bel bien votre humble serviteur le messager Galates 4:16. Je suis à votre service. Ya malamu bozo ya mabebo boaka. C'est le temps de la révélation et le temps de l'enseignement costaud. Ya batu bazana minu babu kwa mukua oyo apôtre Paul alobaki. Ozana minu okobu kwa mukua. Nazana service na bino numéro za ko défiler oyo azana ba problème spirituel obengi ngai soki mari de nuit soki nini na koyeba na ko coacher yo spirituellement na ndako na yo kaka nyonso za na kati ya Bible. Nzambe na lola abomba abatela bino to komi na bino mbala ya sima bozwa ndoto na considération bozwa ndoto na considération oloti o comprendre te benga biso to kolimbola yo. Je m'appelle Daniel à Babylone. Merci. Nzambe abomba abatela bino. Abonnez-vous massivement, partagez émission, partagez message na bande konabino, ba maladie oyo ezali ebele na communauté congolaise ko garder ngona yote, abonnement na bino ezo côté de l'autre côté, ezali gratuit. Je compte sur vous, ba maman, ba papa bilenge, union fait la force. Il est temps ya congolais tous à la ini, ce que pambolingai nzamba ko zoni cela yo ebele. Chaîne oyo ezali ya bino, ezali ya mutunyo soto. Merci. Que le salut et la grâce et la bénédiction de Dieu puissant vous accompagnent dans vos maisons. Merci. Et à
bientôt. Afaso. Babela mwana wa muntu abafuila teleja ibiebe. Messager Galate 4:16, à cause de la vérité on devient l'ennemi. Désormais à partir d'aujourd'hui, chaîne Nabino et Fouwami sur YouTube TV au Petit Congo Bic et Rouge TV avec votre émission Congo Évangile à marche. Objectif dénoncer tous les antivaleurs et changement de mentalité. Mais c'est très dangereux. Tatananda commence à accueillir mon côté 4 heures. Akoyaka kuna. Okoyaka to kutuna ete uti wapi balobi na nini uzai kosa te. Taibaza kusukula ye po milimo ya mabelungwa. Engai mobali na yo kusukula ngai to bele ye. 51 ans ya indépendance. Pona nini mboka ya biso ekufi. Mboka ekufi pona moyibi. Mboka ekufi pona lokoso ya mbongo. Mboka ekufi pona corruption. Moko na bino akumitu na lobi ndenge nini tokobikisa mboka Congo. Mpo tobikisa mboka Congo, il faut eloko moko, il faut bolingo ya Congo. Il faut bolingo ya ndeko na yo congolais. Massivement sur votre chaîne Congo Bic et Rouge TV. Boelai. Abonnez-vous massivement sur votre chaîne Congo Bic et Rouge TV. À bientôt.